Ezali Amen Municipal TV ya la prophétesse Anne Babalibanga Amen Municipal TV bale la raté o le lani mama komo bokola obeba na to sa ko boningo yao ko bokola bana wana Ezali nde fondation mama Anne Babalibanga na kati Amen Municipal TV bokomona ba programme ebele ba programme ya politique bokomona na info kin makambo bokomona to tonga mboka Ezali bokokuta pe ba gag na Amen Municipal TV ya kolela Ezala raté na Amen Municipal TV bo s'abonner massivement na Amen Municipal TV la prophétesse Anne Bab aza chantre monene banzembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na Amen Municipal TV balela raté okolela na nani na Amen Municipal nde makambo à suivre bongo oyebi petit évêque moko. Nani, Eminado? Oh, là, ça va, ça va, petit fait que moi, le bras moukou. Y'a bimika, Anna, 2009, toki 2021, à tout cas, tout côté 2020. Oh! Y'a ça, n'est-ce pas, t'as mené, c'est quoi? 4. Aza, ta génération, y'a ta baquet, la baza, m'a colonie, n'a m'a. Petit fait que moukou? Oui. Donc, ça, n'est-ce pas, mi tawa? Abimika, n'a fait, ah ouais, écoute, ça va, 10 ans, moi, 2021. Y'a a kaya, Zana. Bango, batango. Oui, petit sang. Petit sang, oui. Ouais, du baba. Jésus-Christ, bango. Sango a bimi koutouna. Et bandera 2020. Nasuka 2022. Et ya 2020, pardon. D'abimaki. Le plus gros, oh! 2019. Ça me taille le lolo. Ah! Ah, ça quand il y a 4 ans, pas ma tournée à cité. Quoi? Qu'est-ce? Ça va baresser. Est-ce que tu as mis le micro, Baba? Tu as mis le micro? Ça va, moi, je suis pied pour moi. Tant que tu es pour moi, je suis ma création. Je suis ma maman, je suis ma vie. Ah, Marie! Tu ne peux pas te faire un peu de caca. Ya marita na tima ndetu za lila yo na teperi na yila lila yo na nzimu na yumuko tupete na yende mabokwe ngamuko na beti kan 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 dante ya mari ya mari ya mari ya ya na dubi yeso yo mama tsara mwana linga banda kaka tukutu ayuka na te dante ya mari ya mari ya mari ya ya dante ya mari o nga na muna na o na tikala usala na rep wana ina kati ya mvuma wana ilo na tsala o ya grave pananga Dès ça au salon, tu as un frère et un tu dois répéter que tu as un peu de pour la miibi. La miibi, tu as un peu de ah, ok, la miibi, tu as un peu de temps. Bazand. Na bandari putu na bamba yibi. Bazari pena. Tu as fait ah. Yako tabanka awa na tsuka awa na tsuka awa tsukina na DJ mo ah ya 2021. Oh. Abandika na tsuka. Kazi. Na uluka petit avec mukuna, na yebike yake na nandika. Na osoana yeso ki papa la gaza fe na na masolo. Ba unyoto ba kumutsala, ba unyoto ba utsala ba makambo ana ya bojo. Ba unyoto tu, ba landindenga. Ta na bimi, artiste ali boso oyo, asari sixe ya ku imite ba voix ba tunga. Ta kino sa sa na kata. Yesi atuta. Ta kino kata. Ta kutsa voana. Ta kino kata. Oh ya za kutsala, ataka na. Bien, mende kukola pambu la mtu mboko na kata ndako lelo lelo ezalinga yiye veku mkuna lelo laza kuta ya binu bana azeka kolwa pambu la mtu mboko tseka buzali bana azeka nyosu bolu bana bana ya renaissance kola pambu la bangu nyosu lubana nga amen amen tiko yaza libanga tiko msus yaza waka lakusenge yuza uzafine baya kutanga na zao mitende zaba uwega uya Bala samba bana mazomer Isa wera nsum iko de la foroko Ako beta percussion percussion Mungu toko iba de kreya chaleg Ah Toyo kuzwa su papa tiseken Wana zanan Yo esta ma tout d'abord Moi je sais bien que Félix essaya kumata
Il va vous battre pour le pays. Merci, vous le méritez. Bayo Koutanga, vous imitez déjà ma voix battre. Yes. Net, il y a tout parce qu'on a ça dans le pays dans la démocratie. Mieux me gauche. Papa, tala! Papa, m'en battre, hein! Mon bisou, bah, yo, gauche, papa, tala! Maman, livre, papa, moi, maman, livre, hein! Azamou, tout papa! Maman, livre, maman! Donc, à t'y, papa, tala! Dis, papa, tala, papa! Vada, yo, papa, bata! Bisou, yo, gauche, papa, tout ça, bata! Pessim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 
tant que bandeau ça n'ando tout n'est qu'à n'être basé pour une bête pour les soldats puis c'est un gars n'amène pas tout basé qui n'arrive à quoi ne sait pas tout lobby mais tout moi y a bamenga na série wa nambo mais ça tiers à bamenga 500 donc série wa na 500 ça tout ça 2000 déca tout ça 500 il belle tant à bamenga angou na 500 ça wana na kumu kwa soki na bandu sa mtsala wana na ndu jambo ayanga mona kumu kenda sa ba recette ti na bandu sa na ba repentition ndai na yiba tikoyo ko yiba zana bi me na kicha mtem. Oui, et monsieur vous allez continuer. Je pense tozana papa ala guérir tazo pesa makambo bo s'abonner na Amen Music TV, bo s'abonner na Espoir Africa TV et ko sala bien makasi ezali émission les stars tozana ba jogo ya mboka awa bazali tozo pesa ba mbote na ebike na suka to vanti sa bangonyo so bato ba simbi secteur yo ko sala bien makasi tozungi papa ala guérir et si ko tango za ko tourner bongo ozo ko tourner na tonalité ya bana miketo na tonalité mikolo te wa deja na bandi deja sa tonalité ba mikolo. Voilà ce qu'on nous offre. On nous imite voix nan. Quand on a déjà le bilan, oui. Il y a voix, oui, ils arrivent voix nan. Ils arrivent à battre bilan. Ils arrivent à pauvres sans souci. Ils arrivent à femme un homme mitsubi. Ils arrivent voix à rikwanganjar. Na kati ya voix on a déjà le bas. Oui, ils arrivent ils subent le bas quand on a peiné le bas. Mais tu as un débat. Ils ont un détendat. Soko ina na rubi. Na na déjà le bas. Soko muta yukinga. Okende na banaka na bandi na zalu batikoi wana EVS so nazungu mutazao yukanga na ipari kwa nganzara tiko tuzwa bango to mixa bango ndana zalu ba bana tsako mutayukanga atsipiri na ngate azamuna ba izaka deja makambo to zaka na ope de naissance ne ata de mazuiti pe ko de kana bon to songi kaka ndenge to zolo ba wana olongwe ko te papa olobi wana ya liboso wana ya mibale zaki nani pape kachaka. Papa kachaka azoka yondenge nini est-ce que vous avez le cas média tous aika ba mba quartier sewana sewana kachaka zo nyonga nga sewana kachaka zo leta batu mtu na tv nga na ale kata pese kachaka ya isaki ni namona kioza niveau mke nga zo leksa to tondeni ma ni ata oyu na na yuko lite ba lakataka e sewana pena ko lu bateke nga za ki bon ko leka ba o ba za ki wana Otomona taona yeza usenga kenga biba aba apanda ngai bala kusanga su petite pentin mukre mukre molo molo naiba kwa na ndimaka souffrance wana yango wana lelu isake na kuma ona zali usalaka kombien d'années e panai na umilia 2003 2004 2005 ba 2 ans kombien pour le kakuna na ba chaîne bosa ba pisa na TVT papa na le kana ngate na yeza yo. Non, les gâtés. Si vous les gâtez, vous avez votre lucette de tunette. Vous avez votre tunette. De 2003, 2000 combien? 5. Vous avez des ans, vous avez attendu le tournage, vous avez attendu le tournage, vous avez attendu le tournage. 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 Vous avez Et là, on a eu un peu de temps, on a eu un peu de temps, on a formation un peu de temps, on a eu un peu de temps, on a eu un peu de temps. On a eu un peu de 13 ans, on a eu un 13 ans, on a eu un 13 ans, on a eu un peu de temps, on a eu un 13 ans. Mais si je suis en train de faire, ils ont eu un amouna, on a eu un akouma. Penzamba tunga, akoufate amouna, on a eu un akouma. Vous avez un peu nazwa ko yibandere ne bavanda kana batu na yibandere ne bazaka na sen na yibindenge nene ndenge ne balu bakana mtu ndenge ne baramataka mtu ndenge nakula na koma yobu siko tango olongwa ki epa na ye osaki 2005 apo sala ki sonin na ye lunga pa na ina keke pa ya dani na grace kuna osaki komina ne to o kuna nataka ba 7 mwaka olekari pe na ba na ba tournage na ba chaîne na lekai na sen kuna o nous avons joué rôle ni kuna tukoyu ezaki tukokula na kuna ta na ke ezakula mizitema ya Wellington akikuta na oketa mabereri tat konde bazwe mba bazwa nga bamuna tuko likula nga tuko brigade mba ma batinga na America na bandu ile kana ni America ni America ni America na yikumuna batu bayuka matanga babina nganta yofukenda pa ya fama no mitubi bayu kenda bayu tianga na spectacle moko ngane tsube to banduta ya comedy ti na yoki via lubuki ifo na kanta petio yo akuma atavai aina yo ilungwa kuna na ye nzuka kote na zaki na zaki bien kote na yaki pesobe
côté na yaki. Zagini. Papa ne tika ka mkena koma ko doné. Deni. Nkomo ko taki kuna. Kuna na za yita yo kuna. Kuna za koto kemba. Omo were nson. Ndeba ba wenge. Ndeti pe mvuma ya isobezari. Wana wenge. Uyaku yaku yaka neti ba muna kute. Uzwa uya bata muna kute. Ama po kuta ina yemo president boy. Upesi pembote boy. Kara. Isa ki dia nini? Oyo bata wing ba benga ka 12 tonin. Aza deze sobe upesa mbote upesa te. Yaza deze sobe. Ah ok neno wa. Aza deze fame nomba to ba yibi deze roi de rire. Mais pour ça la roi de rire on a fois ça na bato pour ba ba compagnie za bonté ah ouais déjà yé déjà ça ça la kala na ba na ba vena bitso ba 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 vena bitso kala déjà yé bana déjà ba boa kayé aza yibi déjà kayé na za bon aza femme non yo ato yi okay okomona miso azari samba azari oxygène wa tsé wa na ba oxygène bazari ya oxygène azari mudiandambo azari tsé wa na nani papanri azari zamuna sko yes wa kiyo na ide nini akitisa yo ay milio to soko na imagine ya zwaka ngai tanke po de fleur remplaça ya nani ya ye eh onzimi boy sko to remplaça po ya kende babi ha tangu yo uza remplaça na po ya kende babi akubuka na pete akoi pa bukani abalubi ba ko apresa za na choc yo betana osala ki kombe da nekuna pe osala ki kombe de pisuna kuna pe na tsari petite kuna osala ki kombe da ni kuna pe tuna beta 2 ans Deza au tourner l'autre. Kuna ko tata sino ko matata. Pa poser kata kute za kata improvisation mati. Kuna to yeka o sianje o va be tira petit. Kombo no pe muta ubenga ngwe zate. Yo mo ko mutu na ne gupo ba iba ka ngate tendeni. O vandi ka yo mo we na ila mano la zaina njite tuli yo ka bon. Me o zako ya ba repetition mi konyuso o bata o bazako singa mi na repetition zako ya. Ibi eloko nga na muna na o na tikala usala na rep wana. Ina kati ya mvuma wana. Et là on a ça là où il y a grave pas nanga, kugangi là on katse na yegeta. Bah on gangroka so yegeta. Yo yegeta ego iponi, yo ogulunga mfumo, wana benef iluko nanga ya grave. Oh ni ati tika la tama wana tati. Sko ba transport ni ba pesa ka tomo na ka, ba sako pesa pe transport. Pas nan. Et ba sako pesa transporté. Na groupe ya YouTube. Na groupe ya YouTube. Ba pesa transport. Ba pesa transporté. Ah. Ah, yeza ka kutute. Deux ans au salon, tu as un frère et sobeté. Tu as répété dans l'imité. Tu as répété dans l'imité dans 14e. Zanti Mwanza. Tu as répété dans l'imité. Tu as répété dans l'imité. Aller-retour. Quelle souffrance. Et puis, tu as répété dans l'imité. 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 Tu as répété dans Yo umona nani to bendeni ukenda vanda pembeni ibandi ndeni na yita bino ibandeni ukenda vanda pembeni tsubi aya deja wana yibike deja na kwa wana president vandaka ayina bakamadi ne bateki ti place wana avandi aza melatikre na ye yu vandi aubinga kombonote uyuka kuta wase wana permission aza pongana kenda kukuta ba misio akuyuka bengeka misio Misio yo yo misio eh yakawe bumatana misio ba matete misio eh po ba mukwata ba oko ba onya so ba ina semana buzu ah ok uzamona toko uzwa tanya vana ni tu bendene siko na 2 ans to focaliser ka wana te usali kuna 2 ans obimate après wana na souffrance nyo so wana ba place nyo so kenda ka ba matsaka yo na sente e sala ki yoni mabete izaki formation izaki mabete izaki formation Bato ba muna wote kena bula critique mais Isaac kena zaki kujua formation ya ngolo na isata oyoka mona koma yuka bata obinganga prince du rire po iso bazali roi du rire nga na zali prince du rire ville ya tata mbim oza mona donc zaki formation ve a forma kanga bien na zwaka induta bien ya ngolo lupe na koma otala makamba bien papa bino na comprendre tout son wana obike bo lukuta to bato ba ma formation mutu anyokolo amatisio na sente au tourna te wana sa formation te formation ezali ozanini ba yo jiwaga to beta na terena o ya otala o ya yeba makamba be eza o ya otala me o tata ko ta na terena sala ni ha ako ta na terena Tant qu'on a tenu, tu as foutu les mots à Ibike. Ah, il est là, on a tenu à la fin de la salle. Mais à mon idée, à mon idée, à faute de ça, il est en route à bon sang. Et ça passe, tu vois ça, tu vas faute de mon idée à la route. Maintenant, on charge à ma président, il y a un groupe Moussous avant la Kenaïo. Bino, ma président, au beau talangaï, au beau yébani.
Konyoko la mutu est à fort. Te, ma président y a théâtre. Ça va faire ça là. Y a pas de président. T'as entendu Baba? Y a théâtre. Ah. Na quand tu sens tu veux te y a théâtre. Na soigne de ma président théâtre. Y comprend n'importe comment président. Quand ça te soigne mutu y est pas na yo. Tant au moment qu'il est au moins quatre neuf zoa qui est ça que au moment qu'il est très important. Formation ya mutu est animé. N'a pas besoin de critères. Formation mutu est animé. Ozana ewana ola kise oyoza nango yakoma oyoza nango yoza nango akoma lokola ya yo okotsaka ina ba scène opesa ke ba role ya osala nde yango na formation muto sale pano 2 ans amata na scène te tanga longwe onga na forma e wa muta lokuto wapi soki oza oyoza li eza po batu ba forma yo. Oui, ba président ozota nango na we o le ba yo mo po le ba ka ba te ba nyokola yo mo po nyokola nga. Combien de fois, maman Anne, abanda banda fondateur bandi. Bon, tous les la kaka. Tous les jours, cordon. Mère Albert Kalamini te bativité du banda. Nazungi. Naye tu cordon. Mère Albert Kalamini te ba gaga du banda. Wana tsenu ibandi non muki. Ozo yibat. Ba on est yo zukendo pesa ba babilo ku. Matin. Maman tika. Azali asala. Maman zao pesa kaka. Ah. Pour ça, nous comme on fait, nous sommes tous bons. Et on soit les acteurs là, pour faire ça à Hollande, il passe un message. Quoi, you, maman Azaki, Azaki deuxième, ça en Zambie, moi comme vous y, oh, Azaki, monte ma madame. Avant d'aller vous passer, you battant, yo, sunga bisu. Tout ça, y a quoi d'autre, pia bisu, bambou, moi comme vous y, ah quoi d'autre, yo, pour nous couler bisu. Maman, attendez, au tika moi là, nous tika moi là, ok. Au moins d'aller couler, au coup bot ça n'anga, oui, banga tuté. Merci, na mutsaro tali, peine fort tali, maman prophétesse, tout ça, wana maman. Mais le coup de promettre habitu bagage tu kutia bagage tu kutia ba théâtre tozi la mukaka po tu koli déjà bitu pitu yi bandenga nini ya kuboko la bakoko nayo isa la bitu bien wana message na ici mama ouais la prophétesse Anne Baba oh ma mwana ya ngaba donc petit na biso ma ya ngaba donc star munene donc place bozana na Australie wana faut bosser l'état banderole mwana ya ngaba ya tongo mwana oma ya batabandundu mwana ya ngaba ya tongo tozongi na lisona ebike mera tikanga na ba age na ko na zanga na age tukoto na 2020 mera atai deja ba 10 ans kuna 24 atai ba 24 Ouais, mais tu es quand même un peu plus de temps. Tu as un message à ce que tu maman. Bon, tant que l'on n'est pas un phénomène, et ça, tu as deux ans, tu n'es pas ni dans le tournage, tu n'es pas ni dans la scène. Et après, tu n'es pas un peu plus de temps. Tu n'es pas de fin de la matinée. 2009. Kuna as un peu plus de temps. Kuna tu kuna un peu plus de temps. Kuna na kenda mba mo zakisian na kenda na ba formation nyoto na kenda na ba kanda nyoto ya ba kekatika na kenda na ba kanda nyoto ya bisobe na kenda kuna nde zakiliwa so comprend bien mutu apesa le mere mona don katina ba bimisa weza mbula mata do fe ba ya bimisa don mutapesa kinzambe ya tika ba tuba mona iza ka bongo siko yo wone zalaki na 2009 na do fe mbula mata bosali combien d'années to umeriti de lutu zaka Uzaka nae. Tile lutu zaka. Mena lingi? Oui. Safuka kene mission de. Na emotion na inde. Na rikakasu emotion na itepo. Uzaka muna ezari ya bazen talent. Nga tukuyu na zari su zen talente. Nga tukuyu inakuma. Angaze kekepare. Na oke na eba generation na yona eba batu ya promotion na oke na yosima. Mena lingi na sala osi puizi moko. Tokitaki na mabele. Plasipi uzaka muna ngaba me. Okola pe na lemba. Me. To kitaki lemba to kutna kinda ba moko ba yebi ba pive na yo ba masa na yo ba pire petite serre na yo to meka ko solana bango na ringi makambo na te makambo na ba to ba finga ka ba tumakati te za surprise te eza ko za surprise me nda na tala ka mo ba sale la ba article mtutu na muna ona ba teve ba finga ba article ah okana otani kuna ba ku finga kaka ba finga te tola ndawo te total oui Tokuta na micro balader to salaki bo mona ba jogo ya mboka na biso kaming te ba robeta na renaissance wana o romona bango wana ba lobaki ba premier intervenant bo mona bango ba jogo ba lobaki ba prete pe ba lobaki ba sera bien pe bo mona na so si pou so wana muta forma o pe parmi ba to tangi awa mutu mo pa forma asana kacho olanda pe yeza muta suka to na ba mbe na di ba makai to tokuta na image wana pe si Yannick Matas grâce sa père rakati ya Tout l'emba, Yannick Matas n'a pas son beauté. On est ensemble, together, à suivre, merci.
vous allez continuer sur la même musique TV, et allez émission les stars auto yambi moko ya basta kaiso kenda sango papa à la guerre de te couter na bandeko oyo koto ba kola naye to me ko partager naye et ko zala bien makasi bo s'abonner na Amen Musique TV bo s'abonner na Espoir Africa TV et ko zala bien makasi. Bonjour. Ouais, bonjour grand journaliste. Ouais, comment Kombo Jani Jogo. Ouais, Jogo na yebite to yambi papa à la guerre na plateau mais ayebite ke to quitter sur le terrain awa pour retour na bayimbo ka pe bandeko oyo bazaka cacher mon naye ayebite tout ça des surprises. Naibite papa la guerre sa musala na ye o mona ngo ndeni no papa la gatuka arwana o yeza na ngwa buta madena arwana sala ka musala tuka donc soki o apprécier musala na te ce que za ngra no foko presser mutu o wa sa musala kitoko no mutu o sa musala kitoko foko boaka toujours ba flair malamu na nzela na donc eza toujours bien donc bo meka ko landa ye bo landa pena masolo na ye tuka boza décider na papa la gasala ka musala pena très bien mais na quartier awa vivarande nesa budaka batu za rappeler na batu ndeni te na quartier tuka soki obike papa la ga budaka batu za kamine ne sonde ni c'est que yonde luka kake oza bien na tende moni on luka ko chai ka mba pa sa aza play très bien pepele na mutu nyo sononki aux années 50, au coup d'un jour, au coup d'un autre, témoin, puis nous faisons de soleil à cela. Nam, le roi Mundele, sa faute. Si quoi, on a évité. Il aura monté en ce moment la mabé. Maintenant, on y est. Ça a été à l'endroit où on a, à ça où on a tourné le plateau. Au rôle de Netinine. Netzi, oh, on a encore monna pour à ça artiste. Donc, puisque toi, on a arabe artiste, faut qu'on y bande ni en cause à n'abattu malamu. À part ça, erreur, on a monné pas par la guerre. Donc, si on a l'endroit le plus bien, erreur était. Ceux qui n'ont l'endroit le plus bien. Uta so uta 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 nda za la ka mwana mke maga a grand likona nga uta ndenga na ekokutena niveau na ye donc na ndimite ke en erreur donc tout pena sala ka ngo bien oyo esenga obakisa esaka ke abosse trop dire aluka motivé aluka pena donc ko cha sérieux na musala et que juste liboso donc mingi na na besoin ya loba pona papa la ke ngona. Merci Nathan Pessimiso. Ça va, merci grand journaliste. Merci, à suivre. Merci. Oui, émission Zali qu'on continue. Émission Mouré Zali show. Les stars de Makambo. Il y a un désopé ça va faire. Tout ça qui a toujours na quartier. Il y a papa à la guerre. Star Mounene Yambo Kanabiso. Tokutani na bayimboka na bandeko oyo bayebi ndenga kula ndenga pesa ka makambo yango tozo pesa la toujours les meilleurs na biso na kati awa ya lemba awa place a kola tokutani na grand frère na epi a veni to mikosola na yego zalabi makasi. Bonjour. Ouais, bonjour. Oui, mon frère, comment ouais comment na ngai gifumbula. Ouais, papa gifumbula toza awa na lemba e pasi papa la guerre a kola na yebite papa la guerre za star na yeba déjà international mais na quartier awa a kola ndeni ni a vivandeni na bino. Ah, merci vraiment la question. Ah, ça vous mentir en tout cas papa Lagé onga na yebi en tant qu'artiste mboka. Donc aza jeune moko kola vraiment bien na quartier sans problème na batou quoi disons. Donc papa Lagaza aza ouvert na mututu asolara na mututu mwana muke mukolo ainsi de suite. Donc aza vraiment bien. Si ko succès ninga koma na ngobo est-ce que pétaka mututu ki za ki non ntse ba mbude ba vie na ye mbude ba ser na ye po akoma na impact au déplacer pas en pamba est-ce que lokona ye pe azana. Okay, on a vraiment na roloba papa la gaza humble aza mutumo gaza aza na problème na batuté ozala mwana muke ozala mukolo ozala soki ndenge ki ke soit. Donc papa la gaza vraiment bien na mutunyo sopo na yebie très bien na yebie leloté aza mutumo ko azala ki déjà gentil na batou conséquent na batou donc ti lelo nanenga comme lelo artiste donc nzama mwanzambe kaka na boko ba ebele mais mutunyo sa zara na berere berere ni mon repa na ye azola na mari to sali surprise na micho a Rolanda biso elo ni ni ko lo ba to reprocher gaf mo moki o se planote pa na yezani. Bon, on a vraiment le côté mabé mutu nyonso azakana bola munaye na mabé na ye. Et ça te que no peut-être bat balo bakeno po na ye bié. Moi na zo bon mabé na mais non. Mabé na ya papa la en tout cas le côté mabé na tikali comme on a ngoté to za batu mutu nyonso sanga RRT, azan erreur. Mais entre ngana ye ne to sala kana tikali mona mabé na moté. Ma flair tout mousa na ye ko lo banini to ro ko baksani ni autant so sala to pc sous ba courage ba course puts à sala sous les mers. En tout cas, Biska papa la Gaza vraiment nzamba tombola na musa na zo sala parce que asa musa moko ezo sepelisa mokili. Quand je dis de mokili donc c'est-à-dire partout dans le monde. Asa musa la na ye na ndenga bien ki cité donc veut dire aza na eloko ya bota mon nzamba chakati na ye. C'est pour cela moni azo mataka se ko mat donc ngana olobaka ke non nzamba bo donc ba frère na bo ke lié nzamba pambola ye musa na ne asa la ngo bien et continuer à mataka ndemusika.
Merci vraiment Nathan, parce que je suis les mères, mon amour, je suis les mères. Oui, donc, on a dit qu'on s'en battait. À Hollande, on s'en battait. Vraiment, papa, là, vraiment, biscuit, ça n'a pas que le fleur est belé. Donc, quand on a dit qu'on a orgueil tu. Donc, quand on a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit simple, on a dit qu'on a dit qu'on a. Donc, continuez, on a dit qu'on a dit qu'on. Oui, merci Nathan. Merci vraiment, grand journaliste. Ok, merci, à suivre. Bonjour, maman. Bonjour. Bonjour. Est-ce que c'est un qui est banité dans la couture? Est-ce que tu as un peu? Papa, je suis pressé, moi, je suis cassé. Bon, je suis maman, je suis cassé. Je suis 2 minutes pour que tu attends. Je suis cassé pour répondre à la question. Ok. Tu as un peu? Problème, tu es. Je suis cassé dans le quartier à papa à la guerre. Est-ce que tu es bien? Papa la guerre. Oui, oui n'est bien. Oui bien dit. N'est bien artiste n'est bien sur mon net. Donc tu l'as que mingi, n'allez là fort. Bon, quand tu as vu vraiment dans le dernier, est-ce que moi gay moi n'ai tout fait là? Eh, il y a azam mutuma azam rappeler à solo là bien à mutuma surtout. Donc azam encore gayte. Donc il y a azam bien, azam bien n'est bien sur nos soirs sexa. Biso pe azam attend enfin un biso. Donc attends moi m'qui est perso azam lomba n'est biso. Azola ndabiso mba yebite ke tosa l'émission awa eloko nini oyo mona ke ya mabé oyo dérangeaka yo na yebisa yete tosa les surprises na plateau roi sa nini ah eloko ma bé e pa na e bon na yebite eh na yebite nga tikelo mona na ngana yene eloko ma bé te azamu to sans défaut muta sanga na e ba défaut te défaut les amis défaut na e po na nga défaut ya ye oyo e pa na nga ezaka ke na linga ke ka nda se ki sara défaut na e pa na nga ngwa. Ba flair toi lo ni oko baksa o moni na sate abaksa on susu alando ya zabi makasi o esa nga bien nzamba pese evi mulai abaksele susu o ya bien ya roleka a pese evi mulai na pese pe susu encouragement li susu akobaka na musala na epo ya malamu ekobaka kolanda e o ni linga abaksa na tisu na abaksa te zarni o yo na linga abakisa ah wana ye moko luka créer. Il faut que je crée pour se préserver. Nous sommes bien. Nous sommes bien. Mais tout ça dans le quartier, il y a un côté de mon côté, il y a un côté de mon côté, tout le partage, et vous avez bien ma casse. Si vous abonnez à Amen Municipal TV, vous abonnez à Espoir Africa TV, et vous avez bien ma casse. Tout ça dans l'image, Kevin Lewi, il a tourné un film, il y a Abakouk 3, la PC Mbote, la PC Yannick Matance. Moto beta forme na kati ya lemba wana na pesio mbote yani ki matas na pesio mbote et monsieur je vais continuer ya bola mozali ka ndeto pesa makambo na besoin okebe ozabi makasi. Bonjour. Bonjour, malheureusement ça linga surprise ba changa ba verni boye oyo feed menga vraiment ko bonani bon comment na ngezana no pape kachaka. Oui pape kachaka tuyambi leki to mona na yo a la guerre mais ba bengi bengi balobi na landande yo place aux apo yo ndim tropé sa les mères oyebi petit na wana bien rolo ba papa la guerre a ko landenge nini to za landenge nini tanga za kokola. Bon en tout cas place za na pc na mbote aibi ke muto asola oyo alobo ya yebi aibi papa kachare pa na za nani a la guerre o na rolo ba a la guerre azat poli na poli vuma lage po ba lage lelo peut-être na linga koloba biloko otena ba tv po mwana zana bandenge na ye mais biso suko nde ngande mutu na joie lage alage uti nde pananga malgré tout monde a mutu tonga okola ifa évoluer na ba place ya moni ndake ndako kota ba place na ye mususu a évoluer au ba ba yebile lelo papa lage malage yo nta formal ba ye a uti nde pa papa kachaka. Basé belé misusu na linga bango moba mi lobela place azali ataya lobate mais conscience na ye lobake no muto alobo na ebi place na uta alors alage elo mona ndo te ya ye na ndo sepela na ye poza mona moko soko lobele likambo a respecta mon colonioso tilelo azala kana même comportement na ye a changé tilelo a changé azala merci. Dans le même comportement.
alage ana jogo alage beta bali makasi lova pona munene lelo akomi wana me alage ibi bali ponga na ibaki alage o mutu nyoso mwana nyoso ibi alage mwana ngaba batu nyoso ibi alage na ngaba adagi grand jogo ano beta bali me comme ça azaki na don wana ya a yango ya kokota pe na a tanga kota ki ngande na ndote ya ye nabe moni ali royo kende boy me kena ngo bongo mwana kashweza te me kena ngo na bandenge mususu po ebi matoza la identité ya mutu boy c'est ça yo kanga pe tro a kepe ko evoluer na ndenge na ye a kepe ko kota obo ebi place azalaki a évolué les locs papa là que ça là on a bien tant on a eu que papa là que bah on belle là hier bah on a beaucoup mis ça et ça là on a bien mais à la gare poli mais la musique quand on est au monde on est au courant on est au commerce quoi place signe au monde qui comment on peut se passer bah défaut ou à commun ou à zaï dans votre zani bon oh na rolo bah peut-être attend que papa a joué on a candidaté défaut na eza moko onga na mona izai bere azamo mwana na vi na mona na biswa arsoza na tile la gaza poli mais ere mona mona ke pa la gaza la ke non media li susu amoni ndenga zaraki na monde wana bana mi mona koma lage alinga su media vendate ami pe sa soute na media pe concert mona te ya na vi aluka te ba rankine na monde a pour vivre tain belé ça te il faut beau finga na té a bosser bosse mané ndé ko jige bat ba yina ke mais et ça la normalement nzamba loba ke non o ba kolinga et ça pena ba o ba boyo so ba yinyo 10 et ça pena o ba kolinga yo 10 c'est dire o zaka ndengo ça concerne au pc yango et alors nini banda o monique non aza musika les meilleurs mois au pesa na art et ça lo bien où j'étais sous ma flair à Barça Soukoleka au Ninga Komi. Pour le moment, à la Gaza déjà ma groupe. Dans mon groupe à la Gaza, il y a deux fois, trois fois. Dans mon groupe, il y a évolué à groupe qui est bien. Il y a mon groupe qui travaille très bien. Et là, on a un groupe qui non, et pas là. Ma flair n'a pas été pour Moussa, il y a bien. Mais la news pour le moment, ah non, on a assez. A luka keno amata a travailler chama yele na ye na musala na ye andi ma sacrifice a progresser nabite ni nusu na ngina lo a landi o nyoso na ebike o nyoso to lobi awa a holanda ngo pa otala ngo ma auto sa emission et ça le pe bien alage courage zalaka polio zalaka respecter musala na yo zwa mato ino kanga protéger groupe nena na ko linga bino nyonso nzape ka malamu na groupe na yo ko ngato yo ka oba lobaki yo poke na tevo loba oba finga ki mtu ana tanga lobaki aluki news ta yo ke no lande bino moko ma membo pese su gaz alors tanga ba lobila yo obe tanga ba critique yo sala ka courage ne lo ko na surtout so mta pese critique yo ka makasi luka susu wa amelore musala na yo o concerne ngana pese yango wana merci Nathan pese biso merci papa. À suivre ton zone dans le plateau. Merci. Si ingénieur Kevin pour la Bilili qui toque la Kisibiso, Ezali émission Les Stars. Oh, tu es mis mon quoi, Biso, y'a Kinda Sangwe International. Papa à la guerre. Y'en a pas ma campusa na y'en a les stars y'a l'élo. N'a si bon moni couleur les stars n'en zo kende moutou. Aza kope sa ma cambo. Ezali double beauté les cordons gérant le pasteur Chekina qui piti. Y'a pas bien à qui mettre au monde. Donc y'a zo pesa ma campo. Pesa mi kumbu sunyo soya lemba yanga. Baba on tout pesa ma mbote. Grand maître Fidjo Mbouyou l'on appelle si mbote. Grand maître Barakuda. Grand maître les cancers. Grand maître Bambou Ebola. Na pesa mino son mbote. Grand maître Amata na Etazi. Na pesa mino mbote. Y'a bola mou zali koto pesa ka neto pesa no ma cambo. Tozong l'invité na biso papa la guerre comment ta zani bato yo ti wana ndeti mutari butu wana lati lambazion jogo eh jani tubenga ke metiti abeta fa ayi bibale fa yo dino jani ndeni baka chef o komiti imitona ngali kule ekipi baka chef o komita azana certi na mabele mwa wana ta bisu tulungwe bango mtu ba rampasa siko na certi yes kwa zani na certi kote bare zai jwe nazani kutu na Nanda unazana tifoidi moga ya kukabila ngaza nda. Tifoidi osewa? Kroche uwa bita na. Ah, tatole tifoidi na pantaye babinga mpasima de ziamba. Ah, ok. Nazana ngukuna nanda kwa ya kukabila. Kwa kini akumisio?
Bon, merci Naï, paye, paye, Moussa Naï, Ikendari Boussou. Yami Bali. Ben, fort. Papa Fenaud. Oh, maman, Moussou, tu dis n'a pas ta nom. Papa, tu viens en guerre de Kundout. Poigne. Ah, Aza y a pas d'article. Oh. Eh, ouais, bah, doyen Penama, kate, papa de Kundou. Y pas d'article. C'est quoi, you? Petit, tu vois, la moitié de Naï, n'a t'es qu'à qui m'a crié. Tant na mon coubima, na coubima, y'a zaga mon kémé. Si Prince, je suis allé dans mon et ça ringa bien, merci na Dieu, merci à Dinaï, et tant que article na bango. Mon toi souka sukoyo, yem ta salayo. Ya le ba malabu, bimi sa yo. Akulu ba bulam na rate yem ta sai tanga des ata, teve na joate. Alu ba bulam na ndeen. Alu ba bulam ndeen. Bazamun. Akumi sho makasa boza poli, na so tulanya ngana yo. Bon. Kuza poli eza deja éducation tojo na ndaku. Ndeni nanda kuna bitu ba pia bitu edukasyon wana ndenge pe tuza okola na ngoto za okenda tango pe na ba groupe pe tulika tuzo atuka ka edukasyon wana yango tuzo okola na ngukaka donc za la poli ezandenga na mabeti sete media oza suna media te oza vma trop media te bon pona media na bilaki na zwa kuma ba bataki moko ya mekemike na manda mkeni abitu ngukaka ndenge zaka epui na saki inane na ndako inane na katika mwa nataka tu ile ute na vanda kana ndaku mais naza usire tiko yubafana bafana kwiti na nganya surtout tuku na internet bagag batala nga a désormais oui amen musitv amen musitv izaitse na bitu batala nga a wa désormais bakumuna nga soki baringi na tv na bitu ya Congo Democratic awa tente na tente batufu batala nga na RTVS1 batala nga na RTVS1 nazari wana chaque samedi na 15h15 et puis rediffusion na nazari dimanche na 22h30 RTVS1 bato bakumona nga deja sina bandi makam deja zawana siko tozongi tango longwe siko o longwa pam o sali groupe na ndengini to qu'est-ce que ma groupe nao et sala ki ndengini pour sala groupe tango na longwe pa ya femme nom avana kende pa ya bula matadi nde na saka groupe a o saki de groupe le avant waye saki na nini siko waneza ba 2009 ti ba 2009 pour 2007 n'a pas été trouvé 2008 2009 na ikolongwa na batu kuma 2010 ah soko ina kutana defendeni tsegwana na zale kana horizon na za kana na horizon na ibite tsegwana za horizon 33 na ibite kwa ba azemati koko maponi horizon 40 obia horizon 40 bon na kena ke kutenga tsiko dofin bakatinga na tsiani na ke kutenga dofin na ke peut se faire part ndarubina nga uzana tala. Il faut tout s'engager, tout vendre, tout ça, il faut tout ça. Nous très anciens. Nous avons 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 très anciens. Tu bandu kenda, tu zao kenda, biwanisho, itimbi, na yeye uzoa kontra mako na yeye utala. Konta mwako nataka ya miliki mwako bo ikobeli. Na yu tala mama kurutu ye wana. E yu kupeta ngari suma kamba. Tina wataka. Sikina ye. Na wana saka nga mkume konta yu mtapiaka. So konta yu nga milaka mbo. Mbonga awa meri yungu itilate. Itila kaka. Mepo yu nina mbonga yu nina salaka mbongo bino ba bakteria yu wako midi. Mbongo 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 tro. Bon ah. Baluba mbongo baluba umonela mungamba. Tseri wana bitu zaki bangamba. Yangu banda umonela bitu. Donc c'est ça. Dès que tu viens à mon homme, maman t'indère en attendant, yo iringa katengante. Tu m'as collé au yeux, soit biso awa koto yo ebinga mona nan di banga. Si le cordon nan di banga, non milo ebloa mikit. Cordon a ici yo. Dès que tu sala, tant nous a ça bon de na zaka na groupe na nga. Na zaka de na groupe na zo forcer, na zo forcer, na zo forcer, na zo forcer. Til le groupe en haut, ezu kenda ka ande za kenda wana. Si ko ngina tu na au sali groupe na yo na 2010. Oui. Génération na yosu na bitanga 5 personnes bana basi ya génération na yo 5 bana mibali ya génération na yo eza banani ah ba mibali nde na utanga ba bati pende za mapasi bon mibali 5 banani génération na ngai papi kader nani tous papi kader 1 deja na kuta pe queen queen 2 nani 3 toke na 3 Nani susu oui nakuta ba réseau bon bata génération oh tobi man dilemo 4e bon ba réseau ba mal butunanga 4e nani
quatrième moto. Ah. On dirait que c'est ça, toi, hein? Quatrième moto, tu n'as pas de c'est lui, on a bisous tout ça, c'est lui, on a 2010, 2008, 2009. Bate a tes agres bérité. Bate a tes agres bérité. Bate on a kouta na série nanga. Baon. Et bongo. On a kouta bango bérité. Et toi, ok, n'a pas fait sima. Et bongo nani. Oh nani, Michou. On a sa fin na a. Te yepi na kouta ye. On a sa fin na a. Si on paye na kouta ye. Bisous, bon. Na yibi dato ya bandate. Na yibi dato misu abandaka. Abandaka arte. Te on a ina lubati. Na yibi azo yu. Date yo misu abandaka arte. Ibongo na tanga na yi na kuta deuxième misu abima ributu nanga. Ibongo kila yangani. Oh, wana mwana nga leka na group nanga. Kila? Oui. Te ya leka pa nanga. Ibongo oyebi petit évêque mukuna. Oh. Nani, Eminado. Oh, la taba sango petit évêque mwalo barwa mukuna. Ya bimika ana 2009 toki de to ah. Soki 2021 na tuka tukota 2020. Yo sani kama mtabeni nesika? Kazi. Azamta generation te ye ataba kele baza ba mkoloni na mtala. Petit fek mukun. Oui. Do sani kala mingi tawa. Abimika na fin awe. Ekoza ba 10e mois 2021. Ye akaya izana. Bango basango. Oui petit sango. Petit sango. Oa lubara. Jésus-Christ bango. Je suis en 2020. Na suka 2020. Et il y 2020, pardon. Il y a 2020. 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 Il Lamsa kuza la banda libutu na nga menga na bima libutu na. Yuma libusa ya lite akanda. Oui. Lite akanda bimi na ba. Lite akanda bimi ba. Ba 2012 je crois. 2012 2013. Lite akanda bimi. Wanga deja na zana obini za batu deja. Mama kulutu ye wana. Yo sa fini la carrière. Yibi sa deja batu. Bu finana finalizevu na ngutika. Wana deja nga na za. Yo sa mbiakana. Oui. Na boy ita. Aye bien que papa tu sois boya ga. Batuka boy ça dépend que na ye muku. Ngata na za ndima, na za ndima, pois u depend na nga. Na zubo ya mutete, me na zulu ba oyo tu na nga. Toke mususu. Onzima ka ba toke skota bana basi. Onzima ka ba exit peshanga o yinga basila. Kuta bango ba gantsera na bisu, basila na kuta bango ba mama nani oyebi kabe na disa match kabe na disa match na yibie ifa bodeo na yebi kabe na disa match ola ndao disa match na yibie na yibie kutu tanga bon na yibi risutu ba mama na biso suza uzamuna na yibi yibi bango ba mama kalunga ba gantsera na biso penda ya idolozi o biso tukuti pe ba tinda bino pe bukutumbela ba mama mai ari abo adibi tumbela mai ukutumbela mai e bongo nani oyo maviokele. Ba ma vie tipe na kuta bango. E bongo msu basara na yo msu nani au tapepe sobe. Nani? Kome nani? Mukwata. Mukwata yo mukwata na nza mkolo. Ah! Katana za tu na ngapenda. Mukwata ba mina 2018. Oh! 2019. Basa mta yele lelo. Ah! Aza kana katika pamba tu na sisi. Mukwata. Kaisi. Sa ba resesi. Est-ce que tu as mis le micro à Babaki Mukwata Babika Aminde? Oh, quand tu n'as pas de théâtre, il y a des choses. Bazoui Sabo, ma, Ari Kundu, Kundu Rube, Nzungu, Nzungu, Nam, Bisou, tu as mis le zarate. Ozamuna. Il y a des choses qui sont wapi bien. Il y a des choses qui sont très bien. Il y a des théâtre qui na vena bitu pauvre sans souci. Mai kanariaka tiburi na tupwa pendu pembeni amiriboki amiriboki wana bitu tuza mukwata za nante mukwata azarete elo nini oyo sala oni emonike obete lo mo botile lo mona ke no lo ko onde e bi mi sote me sala ope fort sala mo lo mo mo 1 minute lo mo am ke omona ke e pesa pe makam na ba publicité pe na sala bete mo lo mo bo e sala pe bat na sala elo ko ko sala ke na ko ma grand yango na toke na matanga ya seri na bitu ma bitam vasi na beta ba unyoto toke tsafu mutute
musala mule mwamke na beta na telema na matanga Maria na likolea condom ya matanga na nini likolea condom ya matanga maibi sambu na telema bujiba balubi na balubi tupesi yo wana ba via ba vandi na tse balubi na papa wa maacha la mwana zu beta ba piti do fembo matadi tam care ngata una mati balubi na asa nukitu pie 2 minutes tuko na hata na sena nga batu baza tuko na bina bandu beta risola o texa izwa tan na muna gamba mwa mtu ye funwami tam tu funwami nzamba zimba mwa kreasyon akuti tinga mba mwa narubi aya mari tuko batu bakufa kaba yu kaka ya maritana na tima ndetu zao lila yo na teperi na yila lila yo na nzimu na yu muku tupeti la yende mabokwe nga muku na beti kan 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 dante ya mari ya mari ya mari ya ya na dubi yeso yo mama chala mwana ringa banda kaka tukutu ayuka na te dante ya mari ya mari ya mari ya ya dante ya mari eloko wane sala serse na za yuso papa izali mwako ya barsivi na nga isala nga gran après yango na ye kubeta ba na biti ba masola ko sexa na bimi deux fois révélation de l'année meilleur humoriste wana ya nini na bima 2014 na bimi pe 2015 wana ba nani na ba mukotana ba ba koti makambote mukotana ta ba wana pe kutuna masola ba imuru ba mukotana ba makamba imuru ba za makambwana ta ba masola ba imuru wana tso kutuza otanga tuza tukutanga ndeti batokoa ba kizubanata ba ve phénomène bave fisto sai sai bato bazama kati na imuru uzama muna ba monsieur senior uzatanga batukula ba bave rock bado bato fembora matadi uzama muna bato bataka ba imuru bongo ba master no mope yangaba na bitusuka ba master mto ba vino na ibite nanyo yo ngikaso kina nani 18 nani nanyo yo nani bazaka pena nini ba do fewana na ekolona libaku ekolona libaku libaku tsuko azam kolo libaku za generation manya betobe Libaku ni tena ngasema wana betsobe. Oh. Anga na tara libaku na TV. Asa osa la group nini? Asa alosa la group nini? Mukubi. Oye ya bana ngaba. Mukubi ya etsika betsobe ba uta. Ya ngaba. Ha? Ba uta pas moni sobe. Takasi. Mu ekoyo ekoyo ka le azu ma sixe na retard ma aza mwana kala tsa betsobe. Eh. Anda ba mako. Oh, nala yiso. Kosa mutakala. Ha? Adamu takaya. Yo do mune bongo. Aba mbiya kaba dofe. Oh. Mukoya de fata ya witant. Ya solo. Oh, nada yito. Wa like. Nzam na kutu. So na kutu ka bina mela so ina ngamu. Me bozala ki na group wana dofe ninga zo rabate bele bele wana par e kolona na nani na libaku. Kuna nga yana zaki yana bangunyo. Bangunyo so ne baia. Kuna nga yana bangu. Apo yo ko fondateur no? Ah, yana bangu capitaine na bangu. Kapu. Nga na obeta masula o sekita bangu ba otala nga na bandako. Bon ba comme un impact makasi ko le kangata mtu na mtazana nzila na ipe mtu na mtazana msana naye la sa to bien donner comme match pas toi nga ndetu ame eloko nini o elo soko vandi bolo baka théâtre mte pesa wango sur le plan matériel kenza me merci na théâtre pesa nga eloko o ezani a peu le moment na jana eloko te na jaki na mitu kami bare tang ba bwaka nga mbasu yango na teka ka pona sauver bon mo inanga na minute yo ta nazama baputa bambatso awe babwa kilanga ndena yaka uteka mamba mintu kama kwa vena nga ibra pesa kanga akabila kanga mtu kama kwa kavu kat oya depa ote na yaka kuteka ngo moko tango na utu kende braza petit frère nda tika kina sima atai na ngo accident balaksa ngo pena ba moliere awe deja nde kufa bona minute yo apare TV na nganda kuna bakiti na hote ase pete nga ndile kumtweza. Elo nini epesa ko passe na tete ndingo koma bwe e dérangeo fort choc mo ritika yo. Robo sa nango teza nini. Tete ko tika nga na choc. Poka ande ba vena bitu o ya to ya kuta ba koma o combat ka bitu. Ya ngunde choc na zaka nango. Banani. Ah na utanga koma na ba mate ba sama pate. Eh? Bajama pate ba ya babuna. Basala la nini? Balinga te bo bima. Ba bitu ba ni nga bitu te. E koma kutu na banjonzingu wa kuma waponana. Ndete bitu buwe tuzana mama, ndete tuzana mere na bitu buwe. Mama and baba. Mama and baba. Mama ibike, wana mwana ngaba. Oza muna, mama ibike, mwana ngaba kitabamata, akutsa liloko na nga. Mwana ngaba fazu wa mkena ngayi, fazu eye deye pe. Mena ba, oye mtutu bazari bande kuna bitu te. So lebuka, bubenge langa lage ya barubi ya peti wana. Peti wana, tuka yi wana ba peti ya bantiorite. Tena prasi na hituz wa kingani. Tala na bakagi na bangu. Kabi longo yo ibie likakawana. Kaba mtu balika. Ikuma ya waponana, ikuma ya ba, suku za na kisi na kati na bangute uwe kakuna te. Suku za pedete usana bangute.
Ma projet d'avenir, il y a groupe Nayoto et le groupe nous en a besoin de salle à aux préparer salle en 2022 à wa ma préparatif les années. Bah, il y a un autre groupe qui a salle à et le groupe n'a pas besoin d'ali n'a pas besoin d'un bateau bas son gars article bas son gars il peut pauvre maman n'a à Koufa na village n'a qu'une d'accord chaque année qu'on se laie. Kusakulila e matiti kubungusila e mwa tombo. Alamu nasenga wakaka na bata mtema mawa. Oba hibi kena sepedi sakabango. Basu teneri kaa ngai. Ndengi na kendaka kuna na bandu nduviru wana. Na kendaka mwa transpao na bango. Mwa mungwa na bango. Mwa muke na bango kote ya batu bakusala msala. So basu teneri nga eguzalabien. Umoni po na makambo arto ulu bango deja na TV. Tuluba deja na TV. Busu teneri biso tuto. Bata mtema mawa basu teneri kaba. Ope basu teneri kakate. Mamtu msupa koza mtema mawa mazana ngu. Ça mona donc moi ya fauté bango zate nzamba pambola mutunya sotu apesa mutunya sotu makoki oyo akoki kotsunga ba artiste kataka kangaite alors ngai pepo na kanara mer na nga mer ya botela bango artiste tsipisa bango so bako soutenir nga puna ataku sakulele matiti vichanga ngabe papa la gari ngina pete message pa mama an Mama ayoki la mère de Mama na mama Mama Nelly Bageta baba ah Mama Nelly Bageta tina za tawe na za luka na iba Mama Nelly Mama Nelly na za ah man Mama Nelly ndo na pisi pe message pa Mama Nelly na pisi pe message pa Mama Angela Makaya na pisi pe message pa Mama Mama Rebecca Mama Pascal papa Raphael Kiamba na pisi pe message wana pa ya Mama Elisa experience na pisi pa ya Guy Basket na pisi wala masala nga mkonda de komini wala masala pisi message pa gi basket azo ya kaminte impri na bengi su batu occasion anniversaire na ngai mtu pa ringa soutenir nga na sari evenement nga na mayalos ikuza le 27 mars le 27 mars c'est anniversaire nga na ti evenement na mayalos batu ba ya ibele mtu pa ringa zo faire par force akumeringa ka na WhatsApp na otindele pe faire pa ne ye pa tindika ka ndeza reza Ezatiko fè pa bino batu buta na na babone na bito nyoto na pe bino ba fè pa fòti oya akupetsa te oya akupetsa te amon na kama kana sala vraiment nebito tout ki kama mon ba dédicace ti bora batu no apeto kluti ah bon na piti mbote pa nzambe ko nzambe na piti mbote na piti mama nzambe mama Yesu mama Maria na piti pe mbote na piti papa Yesu Joseph na pesi ma kuru tene Bernadette na pesi koko na bango za Baptiste baza rafa ima ona Vandam chaque Vandam na pesi pe Vandam mbote na pesi susu Brisley pesi mbote pesi Jacky pesi bango mbote ba prêtre baze belé a ropesa bango mbote baza bandika ah ngaza na ba prêtre ta nzana ba prêtre ta na telefone nga ta poita zate siko na opeta mbote pa bana na pia ta pa ba poito deja ba kufa na pisi vena bitu mabele li timbote vena bitu pepe kale
Merci Pembote, merci na ndengo tikela bitu santé, merci. Na petit peu bambote na ba mizisa fabugazi onyo soto bakima, o bazana na poto bakimi ba onyo soto. Ben, maintenant ina tinare ba ngoba gayi ba kami nte mundele pas une décision, aza refouler ba tonyo soto bakima na ba orchestre. Il est comme un mouquet à l'école, l'école, mais il posa aux astar, mais beaucoup n'appelle en musique. Et pas na yo, tant basol ba mutoza formateur. Ne balba oué raza formateur. Kofi a boyango. Et pas na yo kolobani. Oué raza formateur à ma kati papa. Tout est comme un vampire ou un raza sala. Oué raza formateur. Naksa sa osoku ou boy oué ra. Osalisum. Oma ba formateur. Naksa sa, nam sala. Soto bien à musique, il met un oué ra. Surtout bien à théâtre, ils arrivent à venir à Bissot, groupe Simba. Nani Lombe. Venir à Bissot et Lombe. Venir à Bissot Matsumu. Et Sobe. Bazaba formateur. Et bon, Massas Kabam. Naba Ven Massas. Ce que vous racontez, musique, ils ont tout le monde à former à battre quoi. Et bon, Caleb. Ve Caleb, bon. N'a fréquenté pas avec Caleb, mais il témoigne. C'est Marae. Oh, Yann Angat, n'a pas eu un. Nafukata ya mingi te maina iba kapasite ya formation na yona ansi nana banda mambo liboso te wave nanga ansi luzolo wana ba soki narubi nazunga na kindaku na kubenga ya ansi na kubenga ya Mike ya DCS me tuku to yesu kwenye mpoli ya ari na kubenga ansi luzolo uzumo hapo na tani tu ya kutabinga nga tutu papa nga binga papa lagi na binga ansi ya lubi papa uzawa muna me soki na kimwabuke tande ya mabuke baza ba yaya uzawa muna balubaka tuto sa ba yaya po bisu pi bato sa bisu uzawa muna bon uzande wana na pisi bango pe bambote itika bazali me ba peti na bisu pe ubabimi na mikolo na pisi bango pe mbote itiba nani wana utanga bango batu waje belende wana na pisi bango pe mbote. Donc, kola kumba ma nzamba pambula bango apisa bango ba matrice angulu ba buta esuba komedie bele mutu mwa bota tiba na toto ndisaka mboka mageto mboka ngo mena okezando usani nga tsukona okenda zani usani ekamba lubami na mboka yuki ante nga na ringa mboka na ngule kanyoso na okende zandu ba miyibi nyoso ba zandu tube bana ba tuzube bana na bango koma bango bakuboma mboka mboko ikufi pona miyibi. Tuko ba miyibi ba mba wabu mamboka bitu tu nyoka ma batu ba wabu mamboka bazana ba wana zandu. Yo yuka otake video yuana te. Te na yabia wana. Mboka tuki kufi puna miyibi. Ba miyibi mtu ba wabu mamboka. Na waka nebo. Na zandu. Aho kido miyibi ni ba wabu mamboka ni basaka na zandu. Ba zandu ku. Oui, esaraki amen minisi tefe ya la profetesse Anne Baba na Australie. Contract. Lubad. Bon. Pona bato na ngana pisa ba faire part na nga. Na bato ba ngai ba soutenir ngai pona na evenement na nga. Na bato ba ngai ba soutenir nga pona kenda kosala mwa tombo ya mama mabusu. Bako benga nga na pisi de 143 89 50 60 688. Donc 89 50 60 688. Donc to ba binga ba kamata nga. Oui, je pense que tu as rappelé ce numéro. Tu as besoin de son rapport à Tombo, à Bengi. Ceux qui ont raté, le numéro est dans la 4-4, il y a les cordons gérants, le pasteur Shekina qui pitié au Bengi et au combat. Pour que tu aies fait un radia, il y a des gens qui ont raté. Et c'est là qui émission Les Stars, Otoyambaki, Papa à la guerre. Je pense que tu as fait un radia. Place où tu as fait un radia, droit des réponses. Oyo abengi yo abanda liboso na yo oyo moneki yo banda liboso na ye ya bosa na bio banda liboso abanda liboso na yo yo moneki non yo banda liboso na ye obenga droit de réponse ya ya batso na tang na banda libutu na ba mba yibi bazali pe na ko tefe ki mukun ah yako tabanka awa na tsuka awa na tsuka awa tsuki na DJ mo ah ya 2021 oh abandika na tsuka ya solo kasi. Na oluka peti efeki mukuna na ebiki yake na kanandika na osoana yeso ki papa lagi raza veno na masolo. Baunyo tsaba kumutsala, baunyo tsaba utsala ba makambo ana ya bujwa. Baunyo tso tu, ba landindenga. Ta na bimi artiste ali boto oyo asali sixe ya kuimite ba voix batu ngati. Tokino sala na kata person. Tokino kata person. Kutsa voana. Tokino kata person. Oh ya za kutsala ataka nando. Ya mukuna. Biende mende kukola pambu la mutumbuko na kata ndako lolo. Lelo ezalinga yeye veku mukuna lelo naza kutaya binu bana aseka kolwa pambula mtu moko tseka buzali bana aseka nyosu bolu bana bana ya renaissance kolwa pambula bangu nyosu lubana nga amen amen
Moi je sais bien que Félix est un combattant. Il va combattre pour le pays. Merci, je vous remercie. Bah, il y a un imité déjà ma voix. Il y a un coup de temps. Il y a un coup de gauche. Papa, tala! Papa, mon bateau! Bon, mais ça va, il y a un gauche, papa, tala! Maman, livre, papa, mon bateau, livre! Azamoutou, papa! Papa, livre, maman! Soka, c'est mi papa, tala! Dika, va dans le papa! Vada yo papa vada. Bisoba yo ko papa tu zabato. Jamon. Papa à la guerre libanga na confirmer aux internationaux. Nanza kutu li tutu ngo yao. Zamona. Tona lungo bana makambu kuta obeta masola o sexa bangute. Azam ozama fe ya pitié avec moko. Ya jai ah. Nga ko zo comparer nga mtu na tsai tsoki onza na mtsala na mtatsai demo. Atai. Sai didi demo. Oui, émission est là qui est chaud à Rosaralate. N'a pas si abonné à Bissombote, internet, n'a pas si binombote, binot pour l'Arabiso, bon s'abonner, kaka, bon liker, bon salabachin, bon tala, bon partager et qu'on s'en a bien ma kasi. Et là qui émission les stars, oyo, to yamba qui invite mon nain international, papa à la guerre, to kenaje en nengo salate, mouta zaki na bilili, zali Kevin Lewi, to pesi mbote moutou à montarba image, zali Kevin. Kanza na pesi Yombote, na pesi Brian Shekina, Keren, Mama Angel, na pesi famille Totimbe, na pesi bino Mbote, na pesi Yannick Matansi Abete Lambo Wapi. Tulemba, tulemba nde makambo. Tokute nebe mission mususu, on est ensemble together à s'ouvrir. Merci. Oye Zali, Amen Municipal TV, y'a la prophétesse Anne Babalibanga, Amen Municipal TV, bale la rate, ole lani, mama komo bokola, obebana tosa, kobo ningo yao, kobo kola bana wana, ezalinde, fondation mama Anne Babalibanga. Nakati Amen Municipal TV, bokomona ba programme ebele, ba programme ya politique, bokomona na info kin makambo, bokomona totonga mboka ezali, bokokuta pe ba gag na Amen Municipal TV, y'a kole la, ezala rate na Amen Municipal TV, bo s'abonner massivement na Amen Municipal TV, la prophétesse Anne Babalibanga. Aza chantre munene bansembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na Amen Municipal TV balelaka te okolela na nani na Amen Municipal nde makambo a suivre